Bonjour, bonsoir, Nabana Congo. Wabino Molobeli Amboka, le prophète King Mbi Elize, Boyebelinga Mingina Kombo Bishop Elize. Lelo na eko ebisa lisusu bana Congo, l'air est grave. Elobale kinanga boketwa yambo, l'air est grave. Elobale kinanga yi commandant Esso, l'air est grave. L'air est grave. Ba Rwandais, ba kanisi, ba rosaka na biso. Ba Congolais, bo telema. Mama exorcisi, benga ba Congolais, ba kota émission, lelo eza grave. Ma kambouza, ma yaminene akolo ba mama. Yebisa papi volcan, lek nange sika zalikuna. Na professeur Tchakoudi akota, lek nanga odombo, merci, bonne guérison. Bolobana papi cholenga kota. Bo benga, bo benga, bo benga. Ba Congolais, ba na Congo bo telema parce que ba Rwandais ba koko lekela biso mayele te. Tant que nga na kozala na bomoi, na mwana na nga Esther Sendula kozala na bomoi, toko tika la kaka ko denonse ma bena bino ba Rwandais. Ba Rwandais ba koko lekela biso mayele te. Oya zali ma fille Esther Sendula yebisa bola akota, Didier akota, Goudron, vieux Goudron akota, makambeza ya kobeba. Confinement ezo banda lelo na Kinshasa. Pona nini na komini ya Gombe kaka? Congolais toza na discernement. Nzamba pona ka mutu moko po a utiliser. Lolenga za ko utiliser nga mosali na Nzambe. Confinement ezo banda le 6 avril lelo na komini ya Gombe. Et le 6 avril 1974 74 Baboma président Abiyarimana le 6 avril na 74 il y a maintenant 26 ans bazala kina président Cyprien ya Burundi génocide des banda ya Rwanda et banda le 6 avril ya chaka le 7 avril au 17 juillet président Paul Kagame o azali Hitler africain maman Louise Barbo Kadhafi ya yomitanu yango bana Congo confinement wana bondi mangote na ville ya Kinshasa nazo kota na ba détail. Ezali coup d'état contre Félix Tshilombo. Oya zoyo kabisote alinga teka Congo na makamba vaccin. Nzoka nde ba Rwanda ba préparer coup d'état le 6 avril au 26 avril 2000 et 2020. Bande konanga botala le 6 avril 2020 ba kosi biso na makamba théâtre na bango na caméra. Le 6 avril, Kamere ye wana yebi coup d'état ba sala Félix batindie na parke ya Matete eza ba jeune na bango. Congolais bondi makabindi mandi mate. Confinement wana boyebi premier pillage na Congo, boyebi deuxième pillage na Congo. Commune ya Gombe zala ki victime. Balingi ba protéger ba institution nyonso. Bali babo protéger ba Rwandais nyonso bavandaka na commune ya Gombe. Ba Rwandais bavanda kasu na bali metete na ma campagne te tous les Rwandais habitent à Gombe. Ba ambassadeur nyonso bavanda kana Gombe. Ba Libanais ba homme d'affaires nyonso bavanda kana Gombe. Bazo préparer coup d'état de 6 avril to lelo au 26 avril. Ba kwesa Tshilombo. Na yebisa ki bino bana Congo na za sentinelle. Émission eleka ke papa pigene na bokoto na lobela kabino le komwa mutuya Joseph Kabila vanda ka Jesus na kingakati te Joseph Kabila akoma ko vanda na GLM pona nina zongi GLM tango balobi Félix a gagné akenda ki kingakati balobi siko azongi GLM akutana ki na obabengi Vital Kamerhe la semaine passée maintenant Joseph Kabila ye wana zana GLM pour a diriger l'opération ya coup d'état na ebisa ki bino ke Rwanda Air ezali société o ya ba Rwandais aviation Rwanda Air bande konanga batunzu basala kuna bali bata ba service renseignement militaire ba Rwandais alors bomona ki boulevard du 30 juin ba commission o munene avion ko kitawana avion ko kitana boulevard du 30 juin na pété ba hélicoptère Puma o ba Rwandais bazana ngo eko kitawana na pété aéroport na biso balobi bakangi mena laksa ki bino na bokota na 100% info tv Zoé Kabila za na Afrique du Sud Zoé Kabila je Félix lobi okangi ba aéroport mais Zoé Kabila za na Afrique du Sud ya ki dimanche akoma ki dimanche ndenge nini
Soko tchè tembe Kongola lingaka ki mona meso. Kota na YouTube beta 100% Info TV. Vidéo eza wana ya 1 minute. Zoe alati maske. Akoti na, na petit porteur. Nga na lobaka vek ba preuve. Na lobaka pona bilobelate. Nazali sentinelle ya mboka Kongo. Lelo na telemi pona kwebisa ba na Kongo. L'air est grave. To telema balingi basa la coup d'état. To zonga sous na konte rezonga a zéro. Félix azali un mal. Lelo na kobengeza a un mal moko moins nécessaire, pas nécessaire. Mais ceux qui lelo basali coup d'état, obi lelo ba kosala biso. Alexis Thambwe Mwamba, président Sénat Zuma Kambo, va modifier constitution. Après avoir modifié la constitution, vous savez ce qui va se passer? Batiela bino Zoé président. Ba meka magie na Joseph soke simbite Batiela bino Zoé. Zoé yewana kimi depuis hier. Kota na YouTube beta 100% Info TV. Okomona Zoé a mati na petit porteur azan Afrique du Sud. Zoé azan Afrique du Sud. Hein? J'ai été contacté pour na bata Zoé, na kuta na Zoé pour na likamunine. Banda kalawana na kuta na kana yote. Depuis 2003, bokangi kutino papa na ngamulimo, bo beti, lelo yewana azana azan paralysé. Alors yo Zoé yé en Afrique du Sud, o batu ba benginga. Bolobi yo nani mokonzi azana besoin nga na ebi mokonzi na Kongo za lakate. Pays sous occupation rwandaise. Même moi na mboka Félix il a trahi le peuple. Mais na minito yo Félix Tshilombo. Ozali na ozola na cité ya Oyate. Félix Tshilombo yo lala na Ntsele. Et na résidence na privé. Oyebi ke basombela yo ngando ya 7 mètres na nani na moto babengi politique anambe. Tango bakosala coup d'état bakoloba nini président Kimi. Donc bakoloba obungi lokola nano chebe ya bunga. Obungi lokola arma tungula bunga. Bako kangoka kana ntsele wana ba memi yo tout droit na gingakati. Ba pesi yo ngando oyo Joseph Alexis biso ya 7 mètres. Ba lié yo ba président bunga. Histoire na opeke kakaboy. Ki est un mal moins nécessaire. Yango na ko yebisa bana Congo botelema. Nek besa bana Congo bola muka. Confinement na bon dima yango te. Bazo préparer coup d'état. Yongo bila bozali criminel au moment bat na bandundu na yumbi bozoko bozana service ya Joseph Kabila yango moni bazo sala be événement moko boye ba bimisi kyungu pona ko distraire bato ba kimisi kyungu kyunga sana azana na katanga John Numbi ayebe sika azali. Mais comment Félix Tshilombo ozwa une équipe de 80 personnes otinda bango na Lubumbashi? Non, insécurité ba créer na Lubumbashi ezali Hippolyte Kanambe. Tu l'appelles mon frère. Joseph, une année, il y a 3 mois, comme il y a 4 mois. Atikala ko bengo frère na ete. Atikala ko benga yo, oto bengi na lopoto partenaire na ete. Félix Tshilombo. Yo yo kakate. Oye na makamba vaccin. Conseiller na yo Roger Kamba. Abandiko lo bake non, président yeba kite. Omoni ke pena conseiller na yo Roger Kamba. Azo laksa batuke yo zali na oto bengi incompétence na immaturité politique. Ba déclaration à Roger Kamba conseiller noyema kambetali santé azola ki s'appelle que yozali ozali incompétent ozana immaturité politique mais lelo na eko makambu ya coup d'état banakin premier pillage bat bazala ki victime ezali komi na Gombe deuxième pillage na tanga Mobutu bat bazala ki victime komi na Gombe na Afrique du Sud na France na Italie na États-Unis. Confinement na quartier Mokote. C'est toute la ville. Mais oh, bakamatika ka commune ya Gombe balobi confinement. Po étranger nyon so ba vanda kana Gombe. Ba ambassadeur nyon so ba vanda kana Gombe. Ba Rwandais nyon so ba zana Gombe. Ba Rubero. Émission précédente na langa lobage pa papi gene. Joseph Kabila, il y a plus de 6 mois. Ba bimisi na banda kwa l'état banani. Oto bengi ba locataire nyon. 300 appartements, 200 villas, bah, tondu si na ba Rwandais. Ce sont des militaires. Après ça, qui au pouvoir pour diaspora, telemelaki Joseph. Diaspora, yebisi communauté internationale, na ba marche, na ba pétition, na ba sit-in, na ma solo moussou ya kati. Alors, lelo yo, Félix Tshilombo, ozo yo kate. Metala lelo balingi basa le coup d'état. Bozo mona ba date angote, le 6 avril. 1974, selon la Bible 74, Joseph Akoye Batena, le 94, Babomi à Biarimana. Début à génocide.
lelo oyo ba Rwanda bazo fêter 26e anniversaire na bango. Alors mutulokola abiyari nani Paul Kagame, les terroristes, les sanguinaires, oya kosaka génocide ya batuti, non, ils ont génocide na Rwanda, c'est lui qui est le commanditaire ya génocide. Alors bande ko nanga bana Congo bazusus le 6 avril 2e 6 ba bandi confinement pour ba battre la commune à Gombe. Basala ba besoin na bango buzo bande bango na pété population moyen bo kota na Gombe te po ezali dia quadrié za ya koyinda talaba na Congo na za sentinelle na yaka pona ko yebisa bino makambo solo congolais boya confinement wana chango bande konanga na chango bande konanga na moamba bande konanga na lukunga bande konanga ya funa bana kin na za kinwa ne grandi ya kin mwana Dallas bino nyonso direction bokende na Jelem na Gombe bokanga Hippolyte Kanambe ali apau ali kambeka akachwa coalition na bino te ebiangote Félix Tshilombo zolinga koyoka te Joseph atana ndoto akutika la kulinga yote Joseph atana ndoto akutika la kosepela na yote alors bana kin na za mulobeli ya mboka na ye na telemi Ponzambe alobaka na nzela batu 10 batu 20 te. Je suis dans un réseau bandeko bazana na France, bandeko bazana na États-Unis, bandeko bazali ba héros dans l'ombre même na na UK, bandeko bazali na kuna na Mossad. Bazali bango de to solo na bango masolo akati. Ngane na bimisa mutu me ba to ba sala force nanga. Eza Nzambe na bandeko wana. Donc confinement ils ont bandé le 6 avril. Date au baboma Biarimani, à Biarimana, na président Cyprien ya Burundi, baboma bango le 6 avril 1974. Baye ko distraire bino na moni Facebook, YouTube et yindi caméra, ba bengisier na procureur, na parquet général près de la cour d'appel, distraction le 26, le 6 oyo, le lo. Et lundi, au 26, le bitolo baranakin, ce romonindo qui belela, Félix Keba. Félix, solo la masolo a katinab américain. Solo la masolo a katinab andego moussous. Pour la minute, les Rwandais sont déterminés à travers le coronavirus ba éliminer. Ba meka ki liboso basala auto bengi confinement. Et à qui population était le maba boma yon abasoda. Na cité à Oya. Conseil à ma belle caméra PCO, à lui que nous vendons télé, au vendre à gagner télé. Caméra y a bien coup d'état balingi basalayo, Félix. Pourquoi quand capital la date est ezali symbolique, la date est alors pas embattée. Le 6 avril 74, Baboma à Biarimana. Le 6 avril 2020, confinement et bandi. Le 6 avril 2020, caméra babengie, biso bananzambe, ba chrétien né de nouveau. Bozomo na ngote 6 c'est ça 3 fois. Marque de la bête 666. Diable a telemi na Congo, mais a kolonga bisote. L'église est plus puissant que le diable. Le diable a été vaincu il y a plus de 2000 ans à la croix. Le diable c'était un ennemi vaincu avec tous ses démons, même les démons de corona. Alors bana Congo ce qui te telemité. Bo bana kin, capital ce que koyi mboke koyi. Yango moni Joseph a kosi ona ba caméra, otindi 80 personnes pour na likambu ya ya moto ba bengi Gédéon Kyung. Pour n'a qu'on a Gédéon Kyung, il faut une délégation à 80 personnes à Lubumbashi. T'as la Félix, tu es un mal. Tu es un problème à Congo et Zayo. Mais n'a mini to balingi babomayo. Ce qui n'a zala qui n'a mouté ma belle au cola yo. M'belin m'en avertir yote. M'belin avertir 10 millions de Congolais te. Ou tu es un mal moins nécessaire. Nako linga te baka mate amuto babengi Alexis Tambo Mwamba ako ma président de la République nako linga yangote malgré trahir malgré bomimboka to gange liyo wapo na likambu ya nini ya vaccin test à vaccin aussi oyo kibiso to gange le pole kamba test à vaccin o mutu nayo nanani comment il s'appelle Muyembi azasu Muyembi te alongo muluba komi Muyembira ku Rwanda. Azolo ba français quand c'est comme français te nous avons été contactés, nous avons été choisis. Mais qu'est-ce que tu veux dire par là? Olingo jouer la langue de Voltaire. Nous avons été choisis, nous avons été contactés. Ne badinez pas avec le peuple congolais. Congolais za kobaité,
Mais le plus grand problème, tu es un mal moins nécessaire parce que na moni to gangelio oyoki. Mais ce qui est Kabila Zalaki wana, ata to ganga kalingaka yokate, Félix Téléma. Félix Balingi Babomayo. Le 6 avril 2020 au 26 avril, 20 jours de confinement, c'est pour protéger les institutions. Pour être pillage et ça la ville à Kinshasa. Ba salinde ngwana pote ba Rwanda nyonso ba vanda ka ba Rubero ba Nyarugabu ba vanda ka na commune ya Gombe. Il n'y a aucun Rwanda na cité. Ba Rwanda bazaki na limete na tanga mobutu. Ngaza kinona botami mwana Dallas. Ba Rwanda bazaki kinona ba kina kin tanga mobutu. Ozomo na ba date en le 6 avril. Juvenal Abiyarimana Babomaye il y a 26 ans passé le 6 avril. Yo pe ba tie confinement na Ngobila Ondimi. Ozondima confinement. Nzo kande bazo préparer coup d'état. Ba ko encadrer commune à Gombe moyen population kotate ba char de combat et kobima. Ba botoli au pouvoir yo na na ntele. Et qu'est-ce qui va se passer? Okokima te ba ko kangayo ba ta sodana ya Joseph Bazana Kibomango ba ko kangayo ba memio pa ya ngando ba sombela yo na Joseph ya 7 mètres allié yo te trop c'est trop. Joseph yo tangu ne kokyo daye. Joseph tangu ne kokyo kufa. Joseph na maudir yo. Na maudir jour en naissance na yo. Okamati na sidi kivo sali hôpital au pesa ngon kombo ya Mama Sifa. Mama Sifa c'est pas ta mère biologique Joseph. Mama Sifa yo mta abota yo te. Olebi na batu asidi kivo na maniema ba, na nikambotali coronavirus boya na nini na hôpital ya Mama Sifa. Mais Félix tu as fait une année 4 mois yangoyo. Na mbujima yo tia makolote ba hôpital ba hôpital ya mbujima yeza malamute ba hôpital ya mbujima ina kura na ville ya mbujima yezate ba pekisa na Joseph okene mbujima Jean-Pierre Bemba uti exil atamboli na Equateur mobimba Martin Fayulu akebandundu mobimba mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe l'homme qui écrit le futur le politicien le plus généreux d'Afrique atamboli et kakatanga nord Kivu sud Kivu Maniema. Mais yo zui pouvoir, ok na fief na yote, banakin, bobo ya confinement, na spesi mot d'ordre, ngaza leader ya mouvement citoyen, la sentinelle, na spesi mot d'ordre, ki no mongote a obéir na confinement, balingi basa la coup d'état, ba Rwanda basonga lissu so 100%, Botelema, Tchangu, Mwamba, Lukunga, Funa, direction, Ye wana zana kingakati te muta kosa binote Joseph avandi mikolo na jelem akutana kina mutu na ye kamere ba distraire bino na ba makambo a 100 jours non makambo a 100 jours kamere alobaki yango bien le coordonnateur ya 100 jours eza camarade ya Félix Nicolas Kazadi yende azali coordonnateur ya 100 jours ba bengisa ye nanu liboso ba bengisi ete alors congolais congolaise ba date et lobaka na biso basal na nzambe Dieu est numérique Dieu est chiffré date ya le 6 avril 94 ezaki liwa ya Biarimana alors bazo fêter na Rwanda 26e anniversaire ya génocide ya Rwanda o Kagame le criminel azoloba génocide ya o ya batuti botele mabasa la coup d'état. Même si Félix a été kimboka, botele ma basa la coup d'état. Soki ba tuana ba na butwa lelo ba koti boyebi boulevard du 30 juin denge koma avion ko kita hélicoptère ko kita panda kuna bango ba Rwanda bazana kati soki ba botoli ba institution ba botoli mboka tozongi na case de départ na bino bokumisa ka Félix ba matin midi soir béton Félix. Nazolo beloka bopo na mawa papa etien Tshisekedi hein, c'est un père pour moi. Nabino balubo bofinga kabatu pampamba wana. Nazolo bango pona papa etien Tshisekedi hein. À cause de etien Tshisekedi on nazolo ba. Soko zala ki no fils etien Tshisekedi nangana lo bangote. Malgré ta trahison, malgré makambozo sala. Er moko pozo banga biso diaspora, c'est grâce à la diaspora to timbisi makamba coronavirus. Mais siko yo confinement na Félix Boyango. Balingi ba bomayo. Kabila linga kote, Kagame linga kote, Rubero linga kote. Mais ozobenga bango ba frère.
biso tozo kebisa yo yo ebindengaza na Afrique du Sud na ebindenge nini ke balingi basala coup d'état du 6 au 26 avril na ebindenge nini so na zaki mutema mabelo kolo Félix na na ebisa yo te pourquoi tu ne comprends toujours pas Joseph Kabila ndako tcho bakal yo ko tcho bakal te eza coalition pe comment tu peux accepter ndeko bozala ki na cash na Nairobi yoko postulé na 2018 2023 nani babengi comment il s'appelle Vital Kamerhe na IDPS nana ko ndimake candidat ya cash na 2023 na président ezala Vital Kamerhe nani ako voter Vital Kamerhe ozondi mababilo ko musu pena donc na yebite soki ba omelaka nini na yebite soki ezalaka nini yo moko pona combo yango muni ba cadre IDPS ba telemelio Jean-Marc Kabunda lobi ke na tata Raphaël na stade de Martyr tant bosala anniversaire na bino a IDPS a lobini IDPS e vendi Libela na Libela il a répondu à qui il a répondu à Kamerhe même Jean-Marc Kabundi Peter Kazadi Augustin Kabuya Shabani mutu moko ta kondiba na IDP na akondiba ke na 2023 yo ndengo so échoué na yo caché za la kaka non ou bien candidat ya cash na présidence ezala Vital Kamerhe atana ndoto alors banakin botelema bondi ma jamais confinement wana te bazoko c'est la batuba ba coronavirus ba bandi on kaka na gombe alors tout ça en Afrique du Sud botu na même sans rival petit na ngazalia c'est toute la ville c'est tous les pays mobimba Afrique du Sud na France c'est France mobimba royaume en Belgique c'est royaume mobimba Belgique na Italie na Espagne pays nyonso ba kosi bino confirmé ça kaka na gombe non mutako sabino te balingi basala coup d'état ba protéger ba ambassadeur ba protéger ba rwandais nyonso ba vanda kana na gombe ba protéger ba institution po ba ko beta bino mukatu ya coup d'état bo sutuki na zongeli la répétition pédagogique Abiarimana kufa le 6 avril net datoyo 26e anniversaire ya mort Abiarimana azalaki na président au babengi Cyprien Mobutu ayebisa ki bango bo matate bayokaki Mobutu te et l'auteur le commanditeur ya génocide du Rwanda ya lobaka de Tutsi azobeta te le 801 million biso to kufa plus de 10 millions de morts Rwanda Kagame kusaka na biso te tout ça Félix oyokisi ba congolais soni particulièrement pe ba luba ozoke no kosala alliance na muntu ya boma Etienne Tshisekedi ozupe rwandais asala mouzole ya Etienne Tshisekedi so to lobi boy bino ba luba bozomo na mabe beaucoup putala omoni hein c'est bible lobi celui qui aime bien châtie bien nous devons dire la vérité à Félix si ko ba luba sale coup d'état muluba ni na telemi na Kinshasa muluba ni na telemi na Porto oya akumi saka yo Félix ayibso ba ni ba sale coup d'état moi je suis un homme de Dieu. Je ne me réjouirai pas de ton malheur. Nako lingate bat batola Alexis Tambo Mwamba na yo malgré yo trahir malgré yo te kimboka Alexis Tambo Mwamba na yo le choix est clair Félix. Le choix est clair. Baso peki talangaza Afrique hein licencié en criminologie. Na sala na demiap. Na yebi mingi na Congo. Je travaille avec na réseau ya bato solo. Na zana bato na service c'est un renseignement français, service secret. Il y a France. Service secret, qu'on a aux États-Unis. Na UK. Service secret, na Vatican. Service secret, na Mossad, qu'on a na Mboko, Babengi, Israël, ba Congolais, baza kuna ba kumana ba nationalité wana. Toso lagana ba wabi yo bimisa mutu. Elo kweza te nzambe no zana bomoy. Lelo, Congolais, Congolaise. Kinois, Kinoise, Bobima. Direction GLM. Inyenzi, Ibimanuka, Hippolyte Kanambe. Toko bengo Kabila te. Kabila, eza kombo Laurent Désiré Kabila. Ozo bebi sango. Kabira, bozwa Kabira, alia pau, aleka mbeka, pea kachwa. Bino boza na ville ya Johannesburg. Ba bobenga kingalobi, ke mokonzi na bino, aza mokonzi na ngate. Mokonzi na bino, aza na bezwe na nga. Zoe Keba. Na okuta na yote. Je ne suis pas corruptible. Oui. Je ne suis pas corruptible. O nzamba pesa kange koki. Po bible lobi contente toi de ce que tu as. Si tu as corrompu certains Congolais, mais moi je ne suis pas corruptible, Joé. Je lutte pour la terre de mes ancêtres.
la RDC que Dieu nous a donnée. Zoé, je ne suis pas corruptible. Petit osa bodyguard, ya juif au hasard na Zoé awa. Batindio benganga na kuta na Zoé, na na besoin kuta na Zoé de. Donc bolinga ki bobo manga. Nga bobo manga te Zoé okufali boso nanga. Jeannette okufali boso nanga. Kabira Joseph Hippolyte Kanam okodaye li boso nanga. Félix izo ba disposition boya confinement na Gombe. Bobo ya confinement na Gombe. Likambo ya caméra yo ba bengisi distraction. Kabira yebi ke balingi ba bareyo. Na sala ke monsieur pa papi gene na loba kini. Alobi a bayeyo. Kamera ipse ki Joseph na bayeyo. Joseph alobaki na ko répondre yo. Réponse ango yango yo. Réponse ango yango yo. Babato distrait diaspora oyaza ko la musa Congo. Po mwinda ya Congo eza diaspora. To distrait diaspora na makambo ba bengisi yo na procureur. Kuna babeta yo mukatu. Félix na lobi ango 3 fois. Soko tiki confinement le 6 lelo ti le 26 okufa. Ebana kini botika confinement wanate. Confinement na balingi ba omoni premier pillage ba victime zali na kini. Victime ezali ki Gombe. Deuxième pillage ba victime ezali toujours komi na Gombe. Alors balingi ba batte la ambassadeur, ba batte la autorité nyonso et tous les Rwandais ba vandaka na commune ya Gombe après ba betio mukatu. Congolais soko lingo bima bokuta na ba arme mususu na bokuta na ngote bokuta na ba arme mususu na bokuta na ngote masase ko lele ndenga osaka na temba la mo ba ipsino tambo mwamba ju pouvoir tala jantingo bila bana ki na pesi modord operation to ibandako jantingo bila ali a pa wale kambeka kachwa batu nyonso ba soutenir Félix et Joseph Kabila bali a pa wale kambeka bakachwa tala. Ce qui Jean-Pierre Bemba zana Kinshasa bo signalé à la président. Moi na mboka Martin Fayulu à la président. Muzito azala kané muta Joseph. Moi na mboka na Katanga Moïse Katumbi Chapwe. Zala président. L'air est grave. Makambeza ko beba. Balingi basa la coup d'état. Coup d'état zo se préparé du 6 avril au 26 avril. Le 6 avril, la mort de Abiyarimana. Le 6 avril, confinement bandi. Le 6 avril, babengi si kamere, eza azarte. Nabino bana nzambe boyebi tan walobi 6, eza 3-6, 666. L'ennemi s'est levé pour détruire notre pays. Mais il ne peut jamais détruire notre pays. L'église est là. La puissance du Saint-Esprit est là. Le Congo ne sera pas détruit. Le Congo, c'est la terre de nos ancêtres. To boyi coup d'état. Na boyi azali mwana mboka. Malgré il a trahi. Balobaka le lin sa se lave en famille. Bo telema le 6 avril au 26 avril. Balingi basa la chilombo si coup d'état. Naza flic. Criminologue. Congolais telema. Chilombo kema. Chilombo longwa nan tsele zonga na cité ya Oya. Solo la nab américain. Solo la tana sasungwe su. Longola. Ah, nzambe na lola. Mwana mbalo na ebite soka koma baba, soka koma vegle, soka koma ndengeni na ebite, soka zaka mama. Tiena komprende mwane, soka lume uto. Mama Marta, kwenye bwa kwambila mwane bani. Katuni machiani. Katuni meswani. Katuni mvwani. Mama Marta, ambila mwane ba. Baru ande baso kumushipa. Kumushipea. Balingi ba bomelo mwana chiseke dine na kokisi 40 na polite mikuwa nina nipo ekomi pusierte. Bana kini, chango, mwamba. Bo telema, bo biboke nina na nino babengi jelem. Bo kanga Joseph Kabila. Ali apau, ali kambeka, akachwa. Konfinimo bachali bine ezali maskarade. Ndenge basalaka biso komba Ali Foreman le 3 octobre 1974 komba Ali Foreman nzoka nde bazwa ki ba médecin nyonso bakenda ki na komba ya clinique ngalie mana université ba vacciner ba malade sidé bandi. Alors ndenge pe balobi confinement le 6 avril la 26e anniversaire ya génocide ya Rwanda. Oleba chango le 6 bango bachaka le 7 avril au 17
juillet, 3 mois et 10 jours. Nzoka ne ba boma abiarimana le 6 avril. Alors, na espace ya le 6 avril au 26 avril, ba lingi ba sala coup d'état, Félix. Ah, na ebisio, nga sala na présidence. Ah, na ebisio, na sali mabe. Ah, na yi, na kebisio. Est-ce que nga na zali tribaliste le kola yo? Nga na sala alliance na Joseph le kola yo? Na sala alliance na Kamere le traître le kola yo? Mais tu es un Congolais. Nako lingate makila ne tangaka kaboye, ba Rwande ba zonga. Je n'accepterai jamais ça. Ce qui congolais moi azali patriote, aza nationaliste, aza na Kinshasa to na diaspora. Ermoto lo bakango ezakanda. Mais ne telemi pona ko lo bake le 6 avril congolaise congolais kinois kinoise bobo ya confinement. Confirmé ezate na Gombe. Toza na Afrique du Sud confirmé za na Santonte, eza Afrique du Sud mobimba. Na France confirmé za mboka nyoso. Na Congo ka kezala na Gombe. Et c'est l'institution Zali, le Rwandais Bazali, l'ambassadeur Bazali, l'aéroport où on a Bolokanis, Yokangi, Ango, Zoé, où on a Bimakit, Azal Namboko, Azo contacté Ngali, Soli Nansolano Zoé. Yo le Yokangi, Okangi, ba frontière, Zoé Azu avion, Oya Tchetembe, Beta na YouTube, 100%, Info TV, Ogomona Zoé na petit porteur Azu avion, Azali Awa. Pendant que balingi basalo coup d'état Félix bande ko nangana sukisi o nyo so akozwa vidéo atana no tchango na YouTube na yote ezali kama mabele. Je n'accepterai pas que Félix soit renversé et que les Rwandais reprennent encore le pouvoir. NON na majuscule bana Congo botelema confinement to boyi yango premier kabolo ba ke ezali Foster Futika Azane nangote. Et n'a pas si mise en garde na mutu moko azo déranger nga. Azo déranger nga pour distraire nga. Keba na yo. Diego Lola na ibi makambu na yo na ya famille na yo keba. Soki famille Bandubula bazo benga yo poko sakangai keba. Na bino pe famille Bandubula keba. Nga zo bundela mboka na obundela makambu na bino talinga ite. Botindi Diego pour distraire nga. Bo keba. Diego oko regrete. Na oko regrete. Mawa mingi. Félix balingi basalo coup d'état keba. Likambabo mbakate ndeko nange lise lianga. Naza mosali na nzambe nako fingote oza ndeko nanga. Me bazo sala Félix coup d'état. Le 6 avril, le 26 avril. Gombe koza la quadrier. Ba quadrier yango. Ba encercler yango. Ba lingi basa la Félix coup d'état. Mde konanga na lobate. Yo zak mwana mboka balo baka soko mouni. Ndoki bele la. Bo la mukaboyo. Coup d'état salami na Kinshasa. O Félix Akimi. O Félix Akoufi. Alexis Tambwe Mwamba. Président Sénat Zumakambo. Pas de confinement. Tchangu, Mwamba, Lukunga. Bobima. Direction Kinga Katite. Azana Jelem. Joseph Kabila alia pau ale kambeka akachwa ezalaki wabino mwana mboka talaka bisika pe na vandi hawa bato batonde linga hawa donc mawatro ezalaki wabino mwana mboka molobeli ya mboka ezanga totelema la coup d'état. En tout cas merci ya mingi nasuki na quartier na vandi na complexe hein lokola ba complexe tozo bima pété donc yango na vandi nanga na complexe na vandi na complexe mindele yo mtu finga nga na Lyon té tala bisika na vandi na vandi confirmé za na Kinshasa za na Afrique du Sud mtu ba bima té tozaka na porte moko lokola omoni monfleri okoti kaka esiko zo kote esiko zo bima. Donc ah bazo tambola na bana mindele donc na quartier na vandi eli complexe ezaka ba mindele na ba mindele nga na zana ngawa tovai na biso na complexe oyo nzamba sala biso ngolu na pesi merci na nzambe na le roi di na king ya king ya Kivu na pesi yo merci ba msuba otu na king ya Kivu azana ni boko yeba yete. Donc monte ba mindele ba okima na makolo awa quartier na vandi yango yo ba pesinga na bambote donc quartier na vandi yango yo
Bishop Elisa vandaka wapi quartier na vandi yango eleki Montfleury eleki même quartier basala na pembeni ya papa na biso Jean-Pierre Bemba et Jano Bemba quartier sala esika zalaka wana na GB basala quartier moko ya couleur soki jaune boy nga na vandi yao na kati yao confinement na vandi nga calme mais nazo bundela mboka navani nga calme nazo bundela mboka pour l'amour du Congo je ne m'étais point pour l'amour du Congo je n'aurais point de repos petit ovai na lille na bo tanga kombo no pona sala yo ozo souffrir en Afrique du Sud je ne souffre pas nazo bundela mboka mais nazo souffrir de nazo souffrir de nazo très bien en Afrique du Sud nazo souffrir de nazo kimia na mboko yo tala quartier na vandi petit moi obeli bil omoni obe na sala obande ko bolimbisanga pour moi na moko na lille alobaki ba bêtise contre nga alobi nazo souffrir en Afrique du Sud je ne souffre pas na vandi na quartier mindele donc na quartier otroza la ta di noir plus de 400 blancs bango ba bimi na poko na banda ku confinement bazo tambola na ba quartier nga na vandi quartier mindele na mindele yo okota ndege nini olukanga ya mawa mingi nda tolinga sokolo makawa mususu te yango yo quartier ba mindele bana mindele bangona bazoya ba tambusa na bambwa makolo nga yo na vandi ngai na vandi nga na pale me na telemi pona koloba ke to boyi pasteur Leonard Kabunda ya yo mitano yango homme de Dieu na bonanga Félix Baboma et na Joseph confinement zate banakin to boyi confinement botelema to boyi confinement nga musani na nzambe na ebisi to boyi confinement bazo préparer Baboma Félix merci to kutani mbala sima.